Hello, coucou ma grande famille. Bonjour, bonsoir, ça dépend ba herbozo la ba vidéo nangai. Ezanga wabino coach face na mwana mboka ka ndenge alobaka. Avant tout, na kati na page na biso to lekisaka ye me kolo na pe manatalo na première position nzambo abateli bomo nangai coach face na yayo abonné nanga pe na bateli spectateur banso à travers le monde entier. To le katope sa papa bisika na elongo bamilo kumo pe masange jodi zongo mboka e na ba merveille ba bonté o yaza ko accorder ngai na yo butu lokola moi to le kisela kai ata centime te na compte bancaire. Alors ndeko mama ndeko papa elenge mwasi to mobali to le kisaka toujours nzambe na première position na ba problème na biso nyonso na vie na biso misala na biso bomo na biso ba couple na biso pe vie ya bana na biso to le ka to pe sa papa bisika na ye na lokumu. Merci Nzambe na koyoka. Giovanni ici, je vois Raphaël Elohim Shaddai Adonai. Nzambe na bana bitike, papa na borfele mobali na baveve, papa na pesio merci pour na bolamu oza ko accorder butu moi na bomo inanga. Papa oza ko batela bomo ya ndako na ngai, bana na ngai, libota na ngai, pe bomo ya babone na nga, na ba téléspectateur banso o baza ko tala ba vidéo na nga Seigneur, naza na kodimo oza ko batela biso banso. Yango Nzambe to eko mitika na se na trône de grâce ya mwana na o. Loboko na oya nguya ekangula ko ebikisaka ezala mulayi ko na bomo ina biso e batela biso na banzela o toza koleka mitambo ya monguna ezali Nzambe mais oza ko épargner biso toza ko kene misala bana na ba activité ya vacances Seigneur toza ko bimana yo elongo toza ko zonga na yo pesa et sauf yango to ya ko pesa merci papa na tiki poko na biso na maboko na nyonso oyo coach face na alingi asolo na bana ne na poko na lelo ezala déjà programmé puis planifié na yo ngala zala nanga juste l'instrument pamba on aza ko transmettre bango message mais ezala message direct oyo o préparer ki pona bango esunga ba couple na bango bandako na bango ba basana ba difficulté ba zo solution bisika séparation ezala ki kene na ko réunir à nouveau to teleme nyonso ya monguna satana oyo eluka ko ya kotia trouble na kati ya ba page ya bato bato mitema mabe ya likunya bato bazaka ba misu misato bato ba radar sans fil ba communication sans fil na page ya coach face na ezana esika moko te na kombo na ole Dieu tout puissant na comble bo moya ba différents vidéos na nga na sénaton de grâce à mwana na yo bomba yango na makilani masanto les sons précieux et inondé page na ngai ezala na YouTube na TikTok bo moya ba abonné na ngai nga moko ndako na nga ezala protéger na maboko na mwana no Yesu Kristo to tiki nyonso yo demere na biso e bande lokola alpha pe osukisa na biso lokola omega na kombo na ole Dieu tout puissant merci Père de gloire amen. Merci ma grande famille kandenge tolobaka sanzambe ngai na otoko sala eloko te to monani j'espère ba bon week-end eza koleka bien na bandako na bino ba bazana ba vacances vraiment de ma part je vous souhaite ba bon week-end vraiment que le bon Dieu nous bénisse nous tous ala toujours na kati na kobanga nzambe alors kandenge mwana mboka alobaka to leki na deuxième page Apanjo kwetu, ici c'est chez nous, à Ndepanabiso, kaka ndengi tolobaka, abonnez-vous massivement. Vous êtes les bienvenus, mes amours. Bobozako Yassika, Coach Fezna, elle est là, les bras ouverts, tiens, ça quoi, Keiribino. Place yako vanda, yako se concentrer, ope sanga mato yezangara arte. Il y a toujours à boire et à manger. Oeza villa. Vous êtes les bienvenus jour comme nuit, Boya et Belé. Venez nombreux, abonnez-vous massivement. Likez, commentez, taguez, sauvez ba ame o nan ba ebina no coach face na te ba ya ba kota na page ya mwana mboka bazwa mate ya kitoko o ezako bakisa implice na ba vie na biso, o ezako édifier, o ezako longola ba conscience na biso na ba emprisonnement. En tout cas, mes sœurs et frères, ne sois pas égoïste na ba vidéo ya coach face na. Partagez massivement au sauver de komoko couple na ezolinge beba sauver de komoko o ya koma sujet à mon kiri peut-être à travers ma vidéo nanga couple na eko bonga à travers ma vidéo nanga baninga bakotika na kimia alors bande kobozala égoïste te bo partager massivement à panjo kwenu ici c'est chez vous awa ndepa na bino awa ezanda kuna bino mes grands respects à vous mes respects à moi bana basio yo bazako lutter contre infidélité na ba couple na bango bana baso ba ekozwa ba formation à solo vraiment na linga kabino ya trop bozana kati ya mutema nanga de la part de la marraine de tous ces lobi mwana mwasi oyo aye ko sunga communauté na Congo Kinshasa, Congo Brazza, Angola, Pointe-Noire, coach na bino ye oyo, nous sommes tous unis ensemble. Na bolingo nzambe na linga kabino ya trop wana penza bande kunanga makila na ngai coach face na alinga mboka na ye Congo Kinshasa, Brazza, Congo Brazza, Angola et Pointe-Noire
toza toujours ini. Alors to les cas toye banini o mwana mboka amemeli biso na pokwa na lelo tozo solo la sujet moko o eza très important. Ndeko mama oyoza ya sika mopaya oye na page ya sika. Tu es les bienvenus, vous êtes des bienvenus. En tout cas, toi, bino, les bras ouverts, to pesibino ba câlin à tout. Luka bisika vanda, ça ne manque pas à manger et à boire ici. Alors, c'est que moi, je vais juste te demander, sois concentré, prête-moi juste tes oreilles pour quelque chose de très précis. Vraiment, merci beaucoup. Les loto qui n'a pas sujet moko eza très important. Na juju quand même bandi ko ebele oyo ba tanga kinga ko ebisanga coach face na olobele la trop ba to ba couple. Alors tu oublies souvent ba femme seule, ba homme seul. Pour la nino olobela bango te. Oh, j'avais déjà ce projet là. Na bana déjà qu'on travaillait sur ça. En tout cas pour na koya ko s'exposer bo bandeko na ngina ibisanga ndo babino lo muke avant to kota na sujet na biso bomoni tango na ibisa bino ko travailler mémoire c'est pas facile. Je travaille mémoire, c'est comme si quelqu'un il est informatique. Voilà. Alors, il ne faut pas venir parler de n'importe quoi. Quand vous mettez des commentaires positifs, parce que vous êtes convaincu que je m'exprime bien, je donne vraiment, j'expose des choses qui est réelles, que ça aide, ça soigne. Et zo sunga batu, et zo ba que ça implique dans ma vie à batu. À la place que tu viens s'exposer, tu parles de n'importe quoi, batu bakoyo kaote. C'est pour cela que je prends mon temps. Il y a au travail mémoire nanga. Des fois, on a 3 jours, une semaine, nazate. Boza na société, boy ba toujours coach face na elle est là parmi vous. Nazo se préparer, penza na maamba kitoko. Neti bato ebele bazo réclamer coach, quand est-ce que tu feras les lives et quand est-ce que. Et c'est là maintenant je mis sur mon agenda. Je me prépare maintenant que je puisse revenir pour faire un magnifique live que tout le monde va se sentir à l'aise, poser des questions, toko attend parce que boyebi que toko mais la tête am toko za na 1 heure du temps mais toko poser question tam sous pour 2 minutes au ticket pe baninga et que ça la bien de temps en temps aussi on va commencer à faire ça. Vraiment, je me prépare d'ici là, je vais y annoncer aussi pour na live na ina banda. Bato bele bazo senga ba live. Merci ba papa nanga bozo réclamer penza mama sala live et tout ça. On a besoin penza to poser ba question. Je serai toujours là parmi vous. N'ayez pas peur, bozila na zakoya. Alors, et c'est toujours fait travailler mémoire. Alors, Navanda qui n'habite il fait na kende parce que j'avais déjà cette idée là, na yana solo là pour na ba femme célibataire, ba si autant sou moi c'est divorcer, azo ba kumoko na vie, azo koka suko s'engager na vie amoureuse a obanga, or azo perdre temps na eto chance na e. Yango ne sera qui de l'autre fois to ya to solo là pour na sujet wana. Alors mes amours, prêtez-moi juste vos oreilles, concentrez-vous. Bon, on a quelque chose à malonga. Vraiment, merci beaucoup, mes amours. Nalinga Rabino, il y a trop. En tout cas, Congo, Kinshasa, Brazza, Angola, Pointe-Noire. Quand tu es Nabino, yo, Bozala, wana ponanga. Abonnez-vous massivement. Voilà. Quand tu fais dans le loi, il y a tout bandi na papa parce qu'il faut toujours donner priorité na mi bali parce que bango bazala ba chef de famille. Le lot to solo la pona ba homme seul oyo kumoko ya vie et comme la e ndeko mobali à se réfugier, soit tu as comme un buveur d'alcool, soit tu as comme une vie impudicité, aligné une vie au sambelate, les lots aux solo là. Alors, la semaine dernière, bon, soit semaine au banda, na oya ko exposé pour na ba maman, voilà, ainsi de suite, au kendepeka pour na bongo. Alors, ba papa oyo, abala, ndeko mobala balaki, soit ti déception est commis, moi c'est accueilli à tiki. Mosusu pe aboyi mwasi atikali ye moko. Mais na kotikala ye moko papa atikali bongo, place à se concentrer, soit à s'orienter na vie de prière, à travailler pour eba ko sunga bana na yata bake na mwasi. Te papa koti na vie alcool. Ou soit mobile muso mona a comme un caractère dur. Alingi su ko sentir mwasi pembe na ete, ou soit a comme ko se venger. Soit moi c'est trompe kaye. Alors atikali na ba blessure intérieure, ba blessure e vandaka e bikate. Ko bika na wefe mona kaka mukolo na yango. Alors peut-être mukolo nango ba kamwana ki na ndenge ya mabe. Alors papa na biso alati blessure mona mutema. Maintenant il commence à se venger pour les autres. Ou soit akoma ko tutoyer basi. Akoma ko sa neti eloko moko o sakana na basi.
lelo tozo solo la penza ba papa nanga bande kwa mibali nyonso baza ba homme seul bazwa ba choc ya vie o ba kokaka suko s'engager na vie amoureuse te pona ko banga place ya s'engager mais ya komi ko lukande ko sakana na basi o bimo beti mwasi tatami otiki obeti otiki mais o ebite ke mabepe ko kuto na nzela ko beta tatami wana na basi ozu o meke komi kwa mtozo meka mungu na biloko non papa na place o s'engager avant ko s'engager soki ya liboso ebebaki na erreur to faute ezalaki ya yo to ya mwasi parce que des fois to linga komi bimisa te peut-être yondo zalaka fautif mwasi akokai ko supporter te asengi divorce akei mais devant les gens, devant le monde entier, tu peux pas venir s'exposer pour la coloquer. C'est moi qui était fautif. Non. On a l'habitude toujours, il y a commis bombaka. Alors, conscience, na on a nzambe na moko ayebi nini oyo ozo bombe la biso. Mais ce qui est plus important, ezalaka nini kolukane ne ya ko améliorer parce que tant ba mabe comme la biso na vie, ezalaka pona nini ebongisa bizaleli ya mutu. Peut-être oya koya ya mibale o se comporter sous bongo. Soko zalaki mobalo wa boko makasi les hommes un homme avare qui ne donnait tu ne donnais rien à ta femme. Ozana mbongo mezo koka kosala la moi si na ote. Bon, il y a des femmes des fois ils supportent ça, il y en a qui n'arrivent pas à supporter ça. Et de vivre avec un homme avare, un homme qui ne donne rien à une femme mais il travaille mais soi-disant après ça moi si mbongo te. Alors, ezana baso ba supportaka. OK, moi je reste pour mes enfants, nako kipe na ngai te mais il y en a ba kokaka na bango to moni moi si abendani na yaki. Alors mobala ko ya kolingata ya lobela biso vérité que moi si akiminga parce que na kabila ka été mais malgré na sala kana pesa ke mbongo te mbongo nanga soit na tiaka juste pour na kolataka na kipaka moi cité. Yango nde lelo tozo ya kosola na bande kwa mibali. Mobali nyoso oko se retrouver na ba situation oyo na ba ka oyo papa na invité oyo yako yokanga. Des fois oza ko perdre temps na yo ya pamba ko zwa ka baso ko mosaka na bango kwa ba jouer mais oyebite wa pepe malade ko kutila o. Ozo comprendre. O kyono bimana mwana mwasi moko boye ya pesio bolingo. Mais yo komi ko luka ko titoyer na bolingo wana. O komi ko luka ko comparer na ba bolingo ta mususu mama bana na o asala yo parce que il y a des hommes qui sont comme ça. O komi lokola babenga bango na ba parano, tu vois. O komi paranoïaque, o vandi na maka moko na mutu, o komi ka ko luka ko sala ka ba rappel. Tu vois wana siko ozo mélanger ngana mama bana na o. Ou soit na ba makangu mususu yo bima na bango. Maintenant tu commences à nous mettre nous tous dans une même panier. Et ça qui to côté. Parce que mi ba le belé lelo balingi na bango susu ba vie ya ko vanda na ba cité ba komi na bango na vie ya bombembe mi susu ba komo pesa sima et comme mi passe monde lelo komi à la mode mi ba se rejeter ba mi boaki makasi na vie ya sima ozo comprendre papa kolinga te ozanga bokonzi alola pona makambu moko boezanga tina soki liboso esimba kite oyebi ke lelo so na Belgique boaki ngunde simbite peut-être na France ko simba pareil aussi na vie na biso être humain. Lelo yona mwasi esimbite peut-être etamboleli na yona mwasi wana esengaki bokene ndila mokote. Alors nyoso tokumisa ka nzambe ngana lobaka na ba circonstance nyoso tokumisa ka nzambe ko force rape ba makambo yango tozomona ka bandeko na biso musumi bali ba oboma bango basi ba oboma bango. Alors si vous voyez que dans un couple ça ne marche pas esenga boka bona. Alors ko kabwana na ezamutu na mutu azwana no espace na esika ye atikani na muninga soki mulunge zalaki alors tu respires na ko respirer wana balobite osala bêtise na ko respirer wana nengoza ko pema wana balobite okoma mbeya mbeya mais c'est juste pour que o vanda o sangisa mayele na yo otala isu chemeni ni oyo kozwa. Alors moi si o ya divorcé to mobalo a divorcé déjà aza moi si akozala na mayele to mobalo akozala na mayele pourquoi to lobakango parce que ozui déjà coup Ozana qui déjà engagé alliance na misapi tout d'un coup alliance est longue en tout cas ça la choc moko soki yo supporta kango peut-être ngana supporta kango te. Alors epé ça ka toujours mutunyo so leçon ya vie pour na ko tala observer mutuni ni olingi o tala o sala sko chemin na mais accompagner aussi na Saint-Esprit parce que des fois to sala ka ba choix mususu na vie sans que tout na nzambe yango lelo to mona ka ba divorce ba séparation eza ebele na ba couple na biso pourquoi obala sans volonté en nzambe ozo comprendre ozo weli saka po na koma iki ya quartier te ba belela ngai alors nazuka mutu moko na bi bwaki na ye après quelques années et kosimba te comportement na ou soit sa façon d'être ça ne te plaît plus alors olingo bwaka ye. Oso comprendre. Alors, yeba déjà tango to kabwanaka, ezalaka te ke poto avancer, ezalande poto reculer.
torekilaka. Parce que Mouto Azalaka a besoin d'avancer dans la kimia. Mais par contre, quand tu passes au moment de divorce, et ça a un moment où moi si, ce qu'on a un air solide de ton mobile. Oh, ça a un réchite dans la vie. Surtout, il y a Mboka et Poto. Si tu es en Afrique, tu auras quand même quelqu'un qui peut te consoler, famille, bakoya. Tu vois, il y a Poto et Zalaka plus pur. Alors, le lot, tous allons pour la banane mibali. Papa n'angai. Bolinga kate lelo okabona kina mwasi oyo au vandi 2 ans, oui c'est bien. Tu as eu ton temps de digérer, à respirer, à réfléchir. Alors tu peux pas rester dans la vie à vous célibat. Ngana ko senga na bino mobali nyoso aza homme seul. Zoata ko se concentrer dans la vie de prière. Tolobito bana ko l'église tongo midi pourquoi non? Reconnaître Nzambe na vie na yo. Tia na première position. Ndenge simba kite na liboso. Lobela Nzambe na lingi ya turo. Opesa nga mwasi wa kovanda nanga. Ti mukolo oyo kosenga nga na lungwana se na moi oyo. Bandeko des fois biso bato mokito bosa na Nzambe. Tokomaka toujours kotala soki basi ba pesio tu oublies. Au moment où quand tu demandais Dieu t'a donné, yo mona ki déjà que c'est bon. Or c'est pas ça. Alors, peut-être au sala ki choix mabe na bu jeunesse na parce que jeunesse ezalaka bongo boboti quand même bana mais quand même penser aussi na l'avenir à bana wana. Alors si ça ne marche pas bokabwani papa na nga lelo eza pona bino zwata ya kwa combiner Nzambe ya kwa associer Nzambe na ba problème na yo na vie na yo mobimba vie quotidienne na yo tia Nzambe azala associer na yo. Alors atozo kene musala moment où tu aussi si musala na auto weekend bo na place oke no telinga na komela masanga na ba café ba problème écoute on langi ba bunda verre ou tokne katopota tu restes chez toi en train de méditer oza ko sambela te ba bi sambela tongo midi pourquoi concentre-toi na vie moko za digne o lobela Nzambe o e komelinga en tant qu'être humain pour nanga na omo des choc papa na bengi présence ya Saint-Esprit aya ko assister un jour comme nuit. Nazana besoin natambola sikoyo na nzela malamu na kuta na mutu malamu. Soki oza kwa combiner Nzambe na ba problème na bande konanga mibali Nzamba zanga ka toujours ko yanola mutu te. Mon côté ya et pas Nzamba zonga sans qu'il y ait solution. Ça moi je vous dis vrai. Bozo comprendre. Mon côté atalela Nzambe azonga sans qu'il y ait solution. Azate pa ozala kate. Alors pour nangai na kolobela bino botika ko titoyaka basi, botika ko comparaka bana basi. Ozo bimana mwana mwasi oyo okomo comparer na mama bano oyo na ba comportement tam sou ezaki dignité. Non, nous tous on est des oiseaux mais on n'a pas de mêmes plumes. Biso nyo sotoza bana basi mais toza na comportement mon côté. Mutu na mutu bimana éducation na famille na e. Peut-être na mama bana no azaki na sale comportement. C'est pas pareil avec moi. Oyo kokuta ananga. Peut-être ngape na zata mususu blessé de guerre na oluka pe bolingo to se croiser. Alors to pesa na chance. Mais mibali ebele boza subongote. Okomona mobala ye na vie ya mwana mwasi okomi ko luka komanda ko sambisa mwana mwasi okobenga yete or yonde oyaki na bolingo epana ye okomi ko zela yende abenga yo malgré za ka vice versa wuito boite mais mobali nda sala ka grand papa na mwasi yonde oyaki vernga montre-moi ton amour mais mibali bomona bokomi na réserve bokomi ko luka ko futisa basi ba pokase ya ba mama bana bino eza na sens te. Eza na sens te papa. Bolingo nyoso mutu nyoso aza na seconde chance na vie. Soki ya ye simbi te na yo, alors yeba ke pa Clémentine ko simba. Soki pa Gloire simba ki te Clémentine pa ne ko simba. Ezo senga kaka ke zala na kondima. Omoni na vie de fois ba makamu mususu e marchaka te na vie parce que nini toza na ba doute ozota le Nzambe te. To yebi bien oui être aimé azanga toujours ko zana hésitation te. Mais quand tu te confies à Dieu, obi ke Nzambe ngana ebi ke yondo kela kinga makambo soki yondo permetta ki yango ya solo comme la vie nanga c'est que ebi bonheur ni nozo préparer nenga liboso. Alors je m'abandonne à toi bisika nyoso na okende Nzambe kuta nisanga na bato malamu Nzambe akoloba akosala loka oyo yozo sengela. Et c'est yo mes amours ba papa nanga bandeko nanga mibale bokomona ba résultat botika ko maltraiter bandeko basi musu bozo kuta na bango na ba deuxième chance ya ba vie na bino. Aza mwasi a mérité pe a vivre na kimia ye akofuta ba poka se mama bana ote soki mama bana bana ko sala ba soin pédicure manicure te ye akosali la yo soki mama bana bana ki ko yunguli la yo loketu na mbetu te ye ko yunguli la mais pesa ye chance pembeni na o mais bande ko na biso mibale bele bokomi kaka e mélange sur mélange
Mélange sur mélange. Au comme on commande oh oui bino basi te ezala kinde ye. Nous tous on est des oiseaux na lobi bien bison so toza basi mais toza na caractère mon côté. Nous tous on est des oiseaux mais on n'a pas de mêmes plumes. Au cause de la plume à tchakou, on mélange na ndeki autant on boule kata na kabima kaza makolomi keboy. Non, baza na plume mon côté. Vraiment ba papa na ngai boluka ko améliorer ba comportement na bino. Bande kwa basi ebele lelo ba komi ko banga bino ozomona oya koyela ngape ka longue histoire. Pe mibale ebele botika bizaleli. Olingi mwasi lelo lobi banjo senge nzoto. Yo uti ko zona no coup d'état na mama bana. Lukana no se concentrer vie moko boyeza la vie moko digne devant Nzambe. Nzoto a mwasi et détruisaka na no mobali. So ki bino boye bagate. Tatami eza alliance moko diabolique to sala ka makasi sans le savoir. Tatami otobetaka. Yango na lobaki na koya susu na mate ya tatami oyo. Il faut faire très attention. On ne fait pas l'amour avec n'importe qui. Il faut toujours que se préserver au bate la nzoto na yo. Papa yo wana ovandi siko ndenge mama bana no abwaka olibanda to yona mama mama no bo divorcer okomi mbeya mbeya kokota ka ba porte okelo bimana bana basi. Papa il faut faire très attention. Ndeko mobali o yaza homme seul a se comporta ka bizaleli na papa na ngai fotika. Luka okanga malanta mbande ko mokilo tina ngweza isusute. E komi ka ko luka muto ya kovanda nayo azana vie de prière poza na kimia. La paix du cœur le ki nyonso. Soko za na paix du cœur na mokili o na sena mabele en tant qu'être humain. Ata ba pesi o villa te oza na kimia. Ok na villa ngwapi. Biso na Belgique ya. Na ba moment confinement. Bomona ki ni batu na vervia ba dinda ki na mbulati. Ba villa boni ya ba flama ekpe ekota ki na mai. Ba zonga ba pauvre. Pona kolakisa ke biloko ya mokili eza na tina te to welela na no royaume ya bokonzi ya Nzambe luka oza na kimia na mutu moko boye oye na poko boye azo simba yo chérie je te sers un verre d'eau mutu a servir un verre d'eau tranquillement après simbi ata na mutu amansi openza na mutu boye apesi yo bisou ça fait du bien eleki ata mutu oyo ba osombele jet privé mais azalaka mal à l'aise bati yake à l'aise te mais yo zo mela maya malili bazo servir chéri bébé bapeso moi bisou en mbuzu ozo comprendre ba papa nanga bande kwa mibali botika bizaleli wana papa mutu nyonso na vie ana besoin abandele la vie mbala mibale soki komi ya 4e 5e mwana nde koma mabe koto soko simbite seconde chance ezalaka oui eko simba mais accompagné kozana kondima na Saint-Esprit. Parce que tout ça là toujours makambo na biso est contraire. To e baka isu nzambe te ce qui existe. Muto azo sala makambo na toujours avec des découragements. Tu n'es pas là que tu crois plus en Dieu. C'est comme ici yo okpeya no kana mapata bo nzambe akila yote. Bozo mona makambongo mama bana na osoki asala ke infidélité ezate ke gloria tonga inde to sanga pe na zape meno sala infidélité. Non. Toye famille moko te na mama mwana na mama bana na. Ozo comprendre. Moi si au bala ki soki abana ko maltraiter yo. Ezan petenga pe na koya ko afficher même comportement wana. Alors ba papa bozala ka moi un peu na moi réserve ba comportement. Kolinga te bo futisa ka batu misusu ba po casser. Ye simba kite na ye bizaleli neza ya ngati. Pesa nga pe chance pembeni na yo. Eloko pe moko na koloba bandeko tango zolinga mwasi soki ya kune simba kite zala na comportement kitoko zala na kondima ke na ye ko simba soko olinge na bolingo na yo ezala libala commission te ezala yo moko mone na misu na yo misu na misu botalani alors yebisa Nzambe na eko abandonner mwana mwasi na maboko no papa na lingi suna souffrite Nzambe soki ya mabeza na kati ne banda ko bongo lango avanga neto ko manda ko moko Nzambe ko sunga yo. Des fois tozo sala kama makambo na biso kana loenge na sentiment ya Nzambe pe azo abandona ka biso. Bozo comprendre. To l'exakana Nzambe na premier niveau ya makambo na biso nyonso. Yenda zo espace. Azo apese espace a renya vanda mbende na e vanda na ba vie na biso. Et tu verras ce qui ozala ka muto a défaite. Moi si oyo lingi mais okomi ko maltraiter o komi ko sale ba sembla ba comportement bizarre ce ka ko yebi kanzo tone o koti na destination ya route wana téléphone o changer to ya mbake suto kuma pesa ba raison bidon e akitote botika ba makambo wana o utina na kati ya divorce to utina séparation mais moi si mususu moko pe boye pe azwa ku ya séparation yo ke ko sakana na nzoto na e kolela na yo bikeza fimbo Nzambe likolo na yo
bolukaka koluka malédiction nzambe kitali ko na bino apamba na place obana ko kotisaka ba bubulu no na ba entrée ba Jessica bana basi abatu papa kangango vanda talela nzambe kota na vie de prière. Ça va vous aider. Et ko aider bino makasi. Pour bozana droit ya ko vivre bien. Bisope basi pareil aussi. Alors to tika ko salela na ba semblant ozana bolingo moko boye e bebaki ya liboso ozu ya mibale azana droit ya ko vivre na yo bien. Ko maltraiter te ko memele vie direte. Ko lukato bana ko futisa ke ba po cassé o ko mama tata. Soki ozo obana ko banga mama bana na yo na makamune ya mabe ezanga ite to uti na e famille moko te ba papa na ngabo yo kanga. Botika ko futisa ka bana basi ba po cassé. Tout ouais bande qu'on a biso basi pe na kuya parce que makambo na eza tous les deux côtés, que ce soit chez nous les femmes et chez vous les hommes. Tozana makambo ko linga ko futisa ka baninga ba po cassé. Eza ye, eza ngate. Ozo comprendre. Ngana eto uti famille mon côté, tozwa éducation famille mon côté. Siko pourquoi ko linga ozo comportement ne olatisanga. Ozo boy ko pesa nga seconde chance na vie na o pourquoi. Alors ça sert à rien. Ou soit to so yebi nzoto moi c'est abatu. Allez. Yo wana mopela moto ke yo ke koloka mususu ko papa komi mbeya. Moi si na o comportement affiché mabe pa na yo okomi ko futisa bana basi abatu ko kota ka batinele mais na ko kota batinele na yeba pe chaussette yana epasuka ka yozo sakana nzambe bana basi abatu batika ka kolela kana kombo no yo komo sala tourisme na banzoto na bango suite à quoi que yoza ko sakana bana basi po mama bana na wa trompa ki yo to mama bana na ozaki na comportement mabe mais tu n'arrives pas à accepter que c'est toi qui es le promoteur alors mama bana ndenge akende kisko yo olingaka ba simon na ba comportement mabe ya mabe place yo changer yo ndenge bokabana mama bana okomi ko siko ko futisa batu musu ba poka se ba papa nanga ya kitote botika makambo wana bana basi abato ebele baza kolela ba comportement mibale eza digne te ya kitote eza kitoko te ba papa nanga boluka bo améliorer ba comportement na bino okuta na mwana mwasi abatu ovandi une année déjà soki na mama bana esimba kite alors lobela nzambe merci soki eza volonté na yo que ta volonté soit faite alors nzambe tandela ka chemin kitoko susu na kuta na muto bien on a kosa la vie nanga ba vie o ya ko compter basi c'est pas une bonne vie nzambe otika oti pardon mes amours na mena mai bozo comprendre nga ba papa nanga nzambe akotika oti soko taleli nzambe na sena mokilio nzambe abwaka kabana na ete jamais nzambe abwaka muto amwe ki ozala muto mabe. Merci beaucoup. Vous comprenez? Yona mama bana no esimbite, mais na Clémentine ko simba. Alors ko bandate ko luka ko afficher ba comportement moko ya salité ya bienté envers Clémentine. Elle t'a fait quoi la pauvre fille? Ayambi ona bolingo nyoso alambela ko fufu atandela ka o Jessica o beta ka eba Jessica. So qui passe à qui fait monter ma dur yé pe azwa ba blessure na ye alinga ki akwazo e makolo mais oya ko sali ba plaisir no sopi mai no bwa kinjela okay okoma ukoma na ko comparer na mama bano est-ce que ya ebisa ko yela mama bano ba bimaki libulu moko ba bimaki na libumu moko to ba bimaki famille moko mais non arrêtez un peu en tout cas maté a obo tagelenga na ba papa o ba sa ba homme sel ba divorce ba koma na ba bizaleli ya mabe e sunga bango boza ko lekisa ba to malamu ka pembe na bino boye boza ko tula boza ko kene ko kuta na ba maladi na basi ya ko kotaka bokoma ko lukaka ko tala ka mwasi aza na bassin de zuye peut-être mwasi wana yo sakana kino tiki yende mwasi ya vina mais ozuye omoni elo kwa torchon o nyati o écrasé na makolo o boake kuno simbi nzelo ke eza kitote ba papa nanga mutu nyoso na vie azana besoin ya seconde chance na vie azala l'aise azala bien soki na ye simba kite na ye ko simba soki na mboko esimbite na mboka na mususu ko kende ko simba mais ozana na kondima ka ke nzamba za mokonzi ozo comprendre siko biso bato mokilo to komaka ko croire ndena makanisi na biso nzambe isusu te to tia siko nzambe la deuxième position en tout cas to sala ka contraire ça je vous dis vrai ma famille ba papa na ngai bande ko nanga mibali oyo bino bo adopta comportement moko bo après divorce na yo okokasu ko zo engagement te à moi ki vanda tika kokota ka nzoto abana basi nyonso parce que tata mi otobetaka ezali kambo mabe makasi tata mi otobetaka ezali kambo mabe makasi na place yo bana kokota mbeyambe asemie croiser no makolo luka vie de prière vanda na
e ozela mukonzamba kopesa auto soit oboyino parce que na Bible ba célibataire pe bazalaka pe me bana pe kote liloba nzambe botuna basala nzambe po na yebi verset biblique yango te me na yoka ka pasteur na nga te yaka na Bible batu pe o bazalaka ba célibataire babana kosalela nzambe baza. Alors soki omoni vie ya mama bana na ondenge asali yo vie wana ko continuer nango surtout ko balaka na ote alors ko kotaka mbeya te na sema makulu bana basi po bokoma koluka ko se venger na bana basi ya kitote mutozo ya bolingi mwana mwasi abato apesi bolingo mais yo ozozongisila ende monnaie de singe mwana basi abato ta mususu oyeboe selon éducation ya famille na ye alambeli yo opesi ata centimètre mais okoya okoti na ndako wana ata maya pambo kosomba te ata bolingo kopesa ye te okomi koluka nde siko otitoye o comparer na mama bana est-ce que bato normal bazala bongo bapapa na nga boti kolekisa bato ya malamu pembeni na bino bozolekisa bachance na bino ya basi ya bien pembeni na bino okutu baleki meme na bamama bana na bino bokabwana na bango mais tu es en train de l'écraser ozomona kwa torchon. Pourquoi? Parce que otia eloko moko na muto koma lokola paranoïa soki parano nde babengaka bango makambo ka kokanisa ka makambo mabe kokanisa ka bato makambo mabe ekomi kaka soki mama bana bino basi apoto ka bo biso basi apoto te ezande bango bon généraliser. Il faut pas mettre les gens dans le pluriel. Ezande ye ezaye ezangate. Ozo comprendre soki ya bana ko lambiso fufu nga na olambiso fufu te nga mo na olamba fufu po na ona kati na tilo na mesa na servir yo. Alors mutu na sena moyo azana besoin ya ko vivre en paix. Vraiment ba papa nanga muke coach face na zangi na ngona poko na lelo pona ba homme sain boluka mpe ko améliorer ba comportement na bino, ça va vous aider. Bande kwa basi ebele baza ko lela bande kwa basi ebele baza na ba regret ya komona ke boza bande ko na biso ya mibali mais comment bozo koma kwa na niveau ko s'afficher ba sale comportement gigolo koko sabasi. Moi c'est pas digne. Tala omoni mwasi soki alobe atilo mabolongo na si alelela yo oleka ki na se makolo na ye apesa ki amour vrai yo eli escroquerie papa oke nozwa frappe nzambe pamba o okozwa frappe nzambe yango mona mamusu bato muso osaba activité simba te bilakela mabe basi bazolakela kalakela ka bino pamba okoyo pesi moto bolingo alokuta ye apesi motema komo kima ye. Pourquoi okomi ko se venger na bato po mama bana na oswa déjà salaka o mabe. Mais yo comportement no est-ce que lobela ki batu ki mama ba no tia koma bongo yondo banako yo po banako sala bolo bango te bokondana ka basi alors nazana te pona ko juger bino mais nazana te pona ko ebisa bino bo améliorer ba comportement na bino des fois boza ko perdre bato malamu pembe na bino mais sans le savoir bino bozuka à côté négatif botia ngoli boso positivité na vie ya bato ezara susute côté ya mabende botelemisa alors caractère mama nao eza ya ngate famille ya mama ya bana nao eza famille na ngate to kole on n'a pas grandi dans une même famille na mama bana nao alors tika ko comparaka botika ko comparaka basi soki mwasi na yo kamona kine ba mama bana mino comparer na basi yo te bozonga bo vivre na mangolelo ozo comprendre. Yepe moi si on okuti pe na ba problème soit yepe o kabwana papa bana mais akoki ko ya te bana ko mélanger na ko zo comportement na ya yo a comparer na papa bana bande ko basi pe na ko ya melelo na yeka ko lobela bino ba papa ezala ki sujet pour na ba papa bande ko nga mibali boluka ko sala ba analyse o eko sunga bino ozana mwana mwasi obiki olingi mutema no esepeli na ye olingi ozo esusu vi mususu ya sika après avoir ko kabwana na mama bana esimba ki na ngote alors pesa e chance parce que bana bana kati en tout cas histoire à bana ko kabola ka bino te makila eza. Mais toi aussi, à ton côté, tu vas vivre ta vie. Alors, qu'est-ce que tu devais faire? Na place où bana ko sala ba bêtise, tiana ma bolongo na c'est nga volonté nzambe. Est-ce que la fille là, papa, nanzela nanga ezaye, nzamba ko sa te. Soki ozoya na honnêteté pa nzambe, ko luka vérité moko bo nzamba obomba elongine pa na ote, a olakisa. Alors si c'est elle, alors papa nanga lakise bolingo. Pesa e penza bolingo tam suso bano pesa mama bana ote, lakisa ye la pauvre fille wana. Au moins na soki ko simba te. Des fois to na yebi être humain ce qui déjà m'a baissé comme yango balobaka lokolo eswami na nyoka te zoleka na autoroute ko banga oui effectivement ça on n'en disconvient pas mais des fois bozo baby saka côté moko er moko bo baby saka
Alors nous tous, on est des oiseaux, mais on n'a pas des mêmes plumes. Moukie nazaki na ngona poko na leo pona ba papa na biso ba homme sel yango wana. Ata lokole suama na nyoke zoleka na autoroute ko banga me bo banga ka pe nyonso te. Mususu pe koza ka ebembe ya nyoke se kufa na ngome yozo kimuzo kile ko tutana kuna eza na ngonde ebembe ya nyoka. Tu vois? Alors moi sinyo sote aza ya ko banga. Comportement ya mama bana na yo eza ya ngai te, eza ya yete, eza ya bango pe kuna te. Alors moto nyonso aza na droit ko vivre à l'aise na vie. Tango yo s'engager na fille ya bato, pesa e bolingo. Linga la kisa ke ngande na beta ki pa liboso pona luka yo. Alors ko linga to banda ko tutoyer yo banda ko luka ko observer ba makambo ebele na vie na yo comparer na ya mama bana. Là on peut pas y avancer. C'est comme si tozo tourner kaka au rond le quoi tourbillon et balé to ko sale le côté. Vraiment merci beaucoup muki na zaki na ngona poko la le pona ba papa na biso. Vraiment j'espère maté a oyo et comme la papa na biso ba homme sel botika kolekisa ka ba chance na bino ba tomalamu bazo ya pembe na bino na ba comportement bizarre boza ko afficher bozo lekisa ba si ya bien pembe na bino ozala ki le na 40 au 45 ans, on s'est séparé na maman bana. Na 43 ans, vanda ki na no 2 ans, so ki 3 ans mobimba célibat, oye kozwa décision bana kolinga isu basi to bana. Alors papa tango kuta na mutu, pesa une seconde chance à vivre na kimia pembe na. Lelo za so ki na 45 ans. Na comportement nous a ko afficher ngo bongo yeba ke 46 ans ko ya 47 ans ainsi de suite ko kende o ko mape mutu mukolo nzoto pe komita mususu ya kotelema ba seconde. Alors na moment ndeko moluka moi sino ko vanda na epo komi matindika ve non. Alors mutu il fait zoatan ko réfléchir. Botika ba papa na nga ko lekisa bato malamu o bazoza la pembe na bino mais bo mélange ka biso nyoso te na panier moko. Mutu na mutu azana comportement na bizaleli na éducation o ya uta na ngona famille na ye. Tozalaka toujours wana te pona ko sangisa ka bato nyoso. Merci beaucoup à Panjo kwetu ici c'est chez nous à Andepa na biso la seule et l'unique mwana mboka o aza ko sunga communauté na ye Congo Kinshasa, Brazza, Congo, Brazzaville, Angola, Pointe-Noire. Oya bino coach yo. En tout cas, venez nombreux, abonnez-vous massivement. Moi na mboka lobi bo taguer ba onan ba koti na page ya coach face nante. Ba ya ba s'abonner ici ça ne manque rien. Il y a toujours à manger et à boire ici. En tout cas, merci beaucoup. Bande kunanga na zana kondima ba week-end désolé ka bien na lingara bino ya trop. Merci, on se voit encore à la prochaine. Bisous, bye.